Ngubu. Soki ofingi ngai matoi lokola lapin. Soki ofingi ngai mapeka lokola sete. Soki ofingi ngai luketu lokola balance. Babiba liboka nalingaka bafinga nga te. Soki ofingi ngai zolo lokola tete. Soki ofingi ngai misu lokola bachinois. Soki ofingi ngai munoko lokola ngubu. Soki ofingi ngai zolo lokola tete. Soki ofingi ngai misu lokola ba chinois. Soki ofingi ngai munoko lokola ngubu. Na carrière na ngai namona makambo ebele ya pasi na bisengo Hugue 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 na carrière na ngai nabunda bitumba ya butu mosusu mpe ya moi Hugue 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 banguna na ngai bakangelaki ngai motema balingaki te nyonso esimba papa nzinga mbambi timote soki yo te nzambe na ngai esika oyo naza lelo nayebi te nalingaki ozala wapi mama georgette londa mvuadi o oh, nzambe na nga merci na ndenge opamboli nga liboso na bango andi molisho la brésilienne voindouse o oh, nzambe na nga merci na ndenge okomisi nga lider na bango gesi ya ndinga nabotama na nga na pasi mama na nga mobola mama nazwi mosala bonjour bonjour ah! papa voisin yambanga omoni nanyokami na bino awa makasi mosala ezalaka nga te mama bapesi nga mosala ya solo bomonaka na mosala boye maleti oyo nazwi oyo eza bakompani badossier nyonso ya kompani ya kati tofanda na kati ya lopango awa lokembaka mwa mpasi omona kolamba be fufu na kasi oyo ake moninga nga voisin akolamba biloko na olia na fufu ono ata mutu moko te apesa biloko olie mpe fufu ya pamba ba lelo nazwi mosala pabibal ngai nde naza bela ndongala asala biso mpe tozala mbai na ngai geti padibe ata mwa thomson oyo oliaka te mpo lelo ozwi mosala asungaka yo mais chaque jour te bon eloko na ngai ezali oza boye na mosala nazwi oyo eza mikanda mosala na mbongo na kati kuna voisin voisin nini aleki ndako na azwi mosala soit disant aye pa locataire bano donc avandi bana bato avandi kimia ye batina ye elo na ye naisa wani tolingana makasi na kati ya lopango a partir ya lelo zela a partir ya lelo a partir ya lelo Excusez. Hein. Papa eloko osala ezalaka te eloko osala ezalaka te biso tofutelaka bamoyika na se japo olinga voisin locataire bino to balocataire akoya na beto bakaboli mobali avandi na katikati po explike soki eza azwi mosala tata mokolo kobwa tata o okindoki azalaka bien asunga biso osunga bino osala na Mama. Désolé. Obimi na suka pembe te. Osepele Niesta. Mama. Azalaka bien, soki na bi bien c'est bien. Bombana na ye, makambo na ye. Omwandi aza aza na président parti libondas na poto na mama Sandrine Mbala donc na tala tokotike te Mama Sandrine nde mutu kuta isanga na ngai soki musala te. Mama, mama, naoka bino. Ngala mwa ngala mwa miso etaka. Siko na pesa sandola. Godi oyo. Zala na nzela nde opende ozabo 100 dollars ebima ebima liboso mpe na poche ya nsima mpe na poche ya liboso mpe na saki otie saki oyo deja ebima poche ebima libanda papa oyo asa bakobisa papa oyebi nga te nde nafandi kosakana nga te okomoleka mungwa papa kosakana okanga bachance na biso papa oyo kokabela 100 dollars papa aza liboma azoba eza kolukanga okoya mpe naza na 100 dollars nzambe na ngai oyo papa mosungi ya libota omona mpe naza na 100 dollars yango ya solo neti nga mpena papa komona ye kanda amoni papa mpena komisa 100 dollars merci mama mama inyesa noloba su te namoni yo lelo mais nakosunga yo nga nazala na bandeko wana nazala na mosala te tala lelo oyo bima fila yemba namoni yango mpe lelo eh, ata mwana baba aza kaka mwana eh, nga kuna naza baba te naza handicapé na elongi eh, nga mwana biki naza handicapé na elongi parce que namitalaka kitalatala lelo natie mosala lelo naloba mama ngai te nazwi mosala oyebi nanyokami trop awa. Nakoma luka mosala. Na mosala bape biso bapesi nga 1500 dollars. Obimisi monoko lokola mbese. Obi nyango abenga mbese ya mai. Mbese ya mai. Ipaka na mungala mpenza. Ya mumba. Te, Obimisa monoko lokola nyango abenga mbese. Mama, Tuna bangala bayebisa yo. Nayebi. So obimisa 100 dollars Mama. fo ebele ebele bongo. Naza handicapé na elongi. Namiyebi. Oindika mpe na monoko na matoi. Eh, elongi kasi te. Eh, ngai yango nasalaka azo alingi mwasi nayebisaka mwasi zonga lokola sadi ngai mwasi azwaka ngai lokola sadi Eh, bayebisaka mwasi so olingi ngai zonga lokola sadi kata butu Eh, zwanga loke mama bapenga 1500 dola na mosala bayebisaka nazwa ndako me nazwa ndako te voisin voisin tomesani tokosala boye 1500 dola bapesi nga nakokabela bino mbongo Eh, gloire. nazopesa bino 300 dollars papa na mpe napesa ye 300 dollars Jigel, na ibekeli chaque fois chaque fois nga so nalabi soso mpo boyokaka solo ya soso bino mpe bolamba soso mpo na jalousie ekota te okochange commune te okochange lupango te akochange lopango te naza awa yango na ngai nasolola bino mpo na bongo mama locataire oyo agrifo basosole mosu ya mitakala mpo Iniesta, Iniesta, Iniesta. basosa mutaka kaka motu asele esepelisanga te bino neti yo na omona wa mobali ma motu aya problème non ma papa osala omona o normal papa okindoki papa oyo otie papa likolo mais locataire azopesa yo 100 dollars sikoyo bapesa 100 dollars sikoyo kango monoko Pesanga. zana pe 100 dollars aza nango te papa omoi te bavese nazopesa 100 dollars sikoyo po ekangise monoko bapesa 100 dollars sikoyo papa ozotemona te devi kuna polemike mamboka akoya na eloko yako nde aza boye aza na bapoisine bapesa bakondimi bakopesa mosala bapesi ye 1500 dollar mpo banaka papa ya boye papa ya boye na compagnie ya gene to wapi yenga nake nanga Colnado réalisation en chef. Bonne anniv Elmar Atumba avec son petit frère Emmanuel. Forcé. Forcé mon chéri. Ah. Pardon, pardon, pardon. Malembe. Okoka te. Mon frère, Getty Pardon, pardon, pardon. Getty, mon frère. Mais c'est quoi juste Oh, merci, ma maman, non, mon Jigel, frère. ah, pour ça, bota. Si toujours tu mets le loboko, s'il te plaît. Même ça, faut bien. Mais mais non, hôpital. Donc hôpital, mais ce qu'on dit, na ata 10 francs. Jésus. Ah, Non, Belinda, nini? hôpital. Non, mais s'il te plaît. Okoka te. Belinda, zela malembe zela. Nobi ya ton gitis. Mais buk tokenda di hôpital te. Donc hôpital ndenge na bota 10 francs te Jigel. Aza na mbongo te. Chérie, Nobi, ozalaki na quelque chose. Toyeba nde tosala nayebi mpe fa bota 9 mois parce que naye briske 7 mois Te ton geti. Calme-toi, chérie. Bakenda hôpital bongo te. Voisin na biso aza so. Toke pa voisin tosola na ye tomemi ye mbama na hôpital. Ere pasi bakipaka te ton geti. Ere pasi bakipaka te. Mon frère, mon frère, écoute, écoute mon frère. Mon état madame ndenge aza Donc soit eza te, solo na ye. Peut-être oza esika moko mon frère. namonaka ye alaka mal bouche aka trop Mon frère, na état madame aza nango donc Jésus, simba mama tokende ko. Ma chérie, calme-toi. ok? Malembe mama, malembe, malembe. Ça va passer. hein. Simba ye. Jésus. Salaka makasi. Oh, Belinda, Belinda, calme-toi, non chérie. Naokoka te, chérie, naokoka te. Tambolaka malembe. Ouais, c'est bon. Malembe mama, malembe. Jigel, Simba ye. kanga porte. Ah, ah, Nzambe. Mon frère. Ah, nakei. nalobi papa rigo couturier belge papa rigo ndeke papa na profina ndeke nga abengaka finiko Ah, nangake mosala zela Jigel. eh. Ah, nakoka Bonjour Zela, papa. zela. Papa, naye pas na yo. Moi c'est pour ça obota. Na yo suma ngai. Zela zela ton geti pardon. Biso tokendaka Aza- bino aza na botika poste, pasa osolola kobota, kasi. papa. Voisin, pasa Naye papa osunga biso. nasunga yo mpasa kobota keba 10 francs poche eza te papa. Mama, nana poso koyamba yango mpo basi babotaka mabe wapu nayambi yango papa. Papa, non, s'il vous plaît, papa, eza likambo oyo ya mate. Il faut akende hôpital. Mais ndeko na biso aza na possibilité te. C'est pour cela toye kosenga lisungi epa na yo. Oyo aide biso vraiment. Biso tokokendaka na biso aye tongiti bino bolanda. Jigel, okende bango hôpital. Okende mosika te, kende na hôpital ya nsima, comme ça tobaye toswana papa. Keba keba. Belinda. Oui, bébé. Calme-toi, calme-toi. Naolanda bino. Naomi nazoya. Papa, ngai ya mosu boyebi bien te. Ozalaki poisson omemi na hôpital. Ngai ya mosu boyeba mosala na ngai bien te. Ngai nabotisaka basi. Quoi? Nakozwa kana ke botisa ye. Naza bo nabotisa ye. Bon papa, mpona lelo bakende ya hôpital. Ata mbala nsima to ebandi tokosala jigel. Osani. Bakosunga na ngai yo mama papa mais na mwa keke ntango nakemaki opesaka nga su mbote te. Papa, tala nuka oyo aza na oyo Nayaki ya mwasi na awa ye te, papa. oza na kala ya kobota mais eza problème moko te. Nayaki awa dernièrement awa na Gladi Negra puissance na kati ya mola bato nyonso balukaka ye mpo aza puissance mais aya afandi ya moto monene bongo mais ata mbota pamba nazwa te makanisa neti mpo onéglige puissance bakende nazwa président GG Bosemi, président GG Bosemi na yane wana mais ata mbota boye, ata mbota boye. Omoni sikoyo non non, il faut bake toza lopango moko akopesa motu mbote eza katika. Il faut oyeba ye ntango omoni motu na lopango, salue ye. Sikoyo tala lelo oyo. Hey, papa na ngai, limbisa na nyonso elekaki, limbisa ata mpo na ngai, limbisa vraiment. Limbisa papa. Ok, eza problème moko te. Lokwa baki na hôpital ya nsima wa tolanda bango. Nga mpe nga nakende mosala na nga, badossier fo na résoudre yango. Naza badossier fo nalandela me. C'est bon papa. Okende biso hôpital après ok badossier na. Nakoma fisto saisai baloba mabe, nakomo ya sisa dibali motele. Olamuki na ntongo, okoti ville calme parce que le chef est là, Papi Sapo Terrasse. Bonjour. Bonjour. Baoyo bayaki na mwasi wana? Biso oyo. Mobali naza wapi? Ye parma ye. Juste po to annoncer bino que madame auti kobota. Seigneur, merci Seigneur. Aboti malamu. Aboti mwana mobali. Kombo na ye bino bato bokoluka. Merci docteur. Boss Mundabi. Boss Mundabi, comme na Boss Mundabi. Kone nani? Boss Mundabi. Te, yaka nani. Voisin, omoni mpo opesa kombo ya mwana bien, okotuna mpe ngai. Te, nakotuna otenga papa mwana na ye. Yo oza papa mwana, naweleli no mpe mwana te. Mais okoki mpe otuna nga parce que mwana sini nakomi na maternité boye, nga mona ofuta mbongo. Naza reconnaissant, osungi ngai. Nayebaki oza banki na ngai, oyebi. Ah papa, ekufi ete banki na ofuta yo. Oyebi koza banki na nga. Problème te, naza banki. Oza banki na ngai. Naofuta. Na banki oyo oza yango wana. Likambo mwana ngai ya. Mwana aza ya ngai, abotami aza ya biso nyonso, eza esengo ya famille. Omoni mwana abotami mobali, esengi mpo nabwaka mwa agene natelisa miso. Esengo soki Sofi ayanga ayoki yango, okosepela mpe makasi. Sofi ayanga so ayoki yango, okosepela makasi. Eza esengo. Okomi parent. Oh, mon frère, félicitations mon frère. Likambo na kobenga Lorette Pukuta na Claudia Ngalo na Ivete Moïse. Merci. Merci. Lorette Pukuta, ebenga bango, benga bango nyonso bayeba likambo, basunga mpe yo. Bayeba ngo ki oza banki na nga. Te papi, kufi naza banki na mpona kofuta yo. Osungi biso. Nyonso bayebaki yo moto osungi biso. Problème te, nasungi na likambo mabe te. Mwana ekota bongo maternité, nga mabimisi bongo akobima perdant, nga akobima perdant te. Eza likambo eza na wakati, un jour on va en voir. Nayebaki oza banki na nga. Minute toza na esengo, mwasi na yo, mwasi na biso aboti. Ya nasengaka kima tension, kima biloko ya mungwa, po jour oyebaki oza banki na ngai, tension, biloko ya mungwa, invité yango. Merci, merci vraiment. Oh Jésus. Colnado réalisation en chef. Bonne anniv Elmar Atumba avec son petit frère Emmanuel. Nakoma fisto saisai baloba mabe, nakomo ya sisa dibali motele. Omoni pati libondasi ide opesa eza bien. Nga moko kuna raisonnaki yango, nalobaki fo nazwa bamusicien nyonso oyo baza matete na kisensu, fo natia bao uni. Omoni lelo tomonaka bamusicien wana Villa Nova, toyokaka wana na kala na baforce moko na moko, akomi lelo eza su bongo te. Nga mpe nasosi bina file, nasalisi na Ibrator, natie bango featuring, mais na Kisasa eyinda kabi na file wana, nakotia ye na Materasi, natie bango featuring, bayembi bango mibale, Kisasa eyinda ata na Bekam. Guerre esalama wana, bayebisa yo musique yango uta na bandi mosala, nakoma osala boye, naolinga nazwa promotion na mosala, nakosangisa musique nyonso ya Kongo, union ekokota, nakozwa na Ferre Gola, nasangisi na Fally Ipupa featuring, nakozwa mpe na Werrason, nasangisi mpe na JB Piana featuring. Tala, ah, tika na yo, nakozwa Innocent na Ges Mawete, nasangisi bango featuring, nakozwa Rebo, nasangisi na Merisa featuring. Sikoyo nazwi Innocent na Ges bongo, nazwi yaya na bango Fally Ipupa le King, natie wana sikoyo likolo aproduire bango. Yaya nana mposa unité, misiki na biso ya Kongo eza kitoko, esala unité. Ah, tout jeune bayo, tout jeune bayo, nayebisa yo, les jeunes tout jeune abwakaki yo mpe. Papa, Rosaza. Bonjour, bonjour. Wapi Rosi? Rosaza. Papa. Mwana mwana abebisi velo na ngai. Abebisi velo na ngai. Papa malembe nanu. Papa. Malembe. Aza Rosi abebisi velo na yo. Nazobeta ye mwana. Nazobeta ye. So so moni mwana Rosi. Nakoboma ye. Beta ye. Mais ozokisa ye te. Beta ye. Nakoboma ye. Rosaza. Malembe papa, malembe. Mama Rosi tuna ngai. Ni papa ayo ayo pesa rapport. Te te papa. Komeka kobeta ye te. Nakobeta ye so namoni ye. Komeka kobeta Rosi te. Papa di. Nakobeta ye. Malamu ngai. Papa di bal. Beta to ngai. Non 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 non. Kanga kaka. Na Rosi komeka kobeta ye te. C'est pas ça papa di bal. On a kopesa mwana mutu makasi. Abe mutu pasi. Oyebi souffrance. Nakobeta ye. Oyebi souffrance. Oyebi souffrance. Non papa di bal. Hein? Kende beta ye. Chef, papa, ngala ngala bina ko beta ye. Oh, yo, komeka te. Monsieur, monsieur, non, nakobeta ye. Biloko na nga bebisi yango. Eh, monsieur, papa, tika. Tete, ton, na kana. Yo courage abeta ye. Non, abeta ye po sozo. Nga na abeta ye te. Papa, na ye awa, abeta yango te parce que kosala mwana moko boye. Nayebisa combien de fois, yo oza banque. Un banque akontrolaka mingi te. Naza banque. Oza banque, oui. Nasalaka na banque. Mpona koma banque. Osala na banque. Kasi banque yango nalobi na sens ke yo noza boye osambela mpo na ngai Nzambe apesa ngai mbongo yango na banque. Papa, tozanga place moko fla sambela Nzambe. Papa, makambo ya banque na bino etali nga te. Nga so amoni Rosi na oboma ye ou bien na bota Rosi na biso. Nake oboma ye. Yo ya bota Rosi mais ngai nalobi obeta Rosi te. Non, papa di bal. Mpo na conseillaka na ezaka azala mungwa na poche. Nazala nini? Zala mungwa na poche. Mungwa. Nazala mungwa na poche. Zala likaya ba mungwa na ambassade na poche na yo. Parce que nongo okota mama Rosi tina babeta Rosi. Zala likaya ba ambassade na poche na yo. Un jour olia likaya bwana esunga yo. Papa Dibali. Oh, juste pour annoncer bino que madame auti kobota. Oh Seigneur, merci Seigneur. Aboti malamu. Oui. Aboti Sexe mwana mobali. Kombo na ye bino bato bokoluka. Merci docteur. Boss Mundabi. Boss Mundabi, comme na boss Mundabi. Kombo nani? Boss Mundabi. Te, yaka nani. Voisin, omoni mpo opesa kombo ya mwana bien, okotuna mpe ngai. Te nakotuna otenga papa mwana na ye. Yo oza papa mwana, naweleli no mpe mwana te. Mais okoki mpe otuna nga parce que mwana sini nakomi na maternité boye nga mona ofuta mbongo. Naza reconnaissant osungi ngai. Nayebaki oza banki na ngai, oyebi. Ah papa ekufi ete banki na ofuta yo. Oyebi koza banki na nga. Problème te naza banki. Oza banki na ngai. Na ofuta. Na banki oyo oza yango wana. Likambo mwana ngai ya. Mwana aza ya ngai, abotami aza ya biso nyonso, eza esengo ya famille. Obengi komona. Belinda, nayoki trop mpona mwana oyo. Nga mosuku namoni yango lelo. Aza mwana nga to aza mwana nga te. Soki otie tembe, tokesala examen examen ADM sikoyo. Na na mbongo na kofuta. Makambo nini chéri oluka? Eh, makambo nini oyoki nini epa nani? Belinda mwana nazwa nga te. Te, pardon epa nani? Yebisa ngai. Eh, eh, eh. Epa nani? Yebisa ngai na pardon. Ok, Yebisa bongama. ngai nani? Soki oza prête tokei tosala examen eh, examen ADN. Bakende osaka bongo nao te. Bakende kosala ndeni? Bongo yo osoli na nani? Oyoki makambo yango wapi? Nayoki mingi. Eh. Sophia yanga abete nga lisolo oyo. Natia teleme nga mona moni lelo ke. Mwana nazwa nga te, azwa papa wana. Chérie. Belinda. Kolanda makambo ya bato Bongama. te. Bongama. Pardon. Pardon. Bongama. Pardon Bo- po papa Belinda. akende wapi pardon. Mwana azwa nga te. Papa pardon. Soki otali ye monoko zolo azwa papa wana dibali. Nzambe nani alukeli nga makambo oyo vraiment nani alukeli nga makambo oyo bapasi ya mokili oyo vraiment nani alukeli nga makambo Rosi wana aza mwana yo te mwana yo te mpenza ya solo Belinda, Chérie, oyoki nga to Gezi, oyoki nga te? nini? Oyoki nga to oyoki nga te? Pardon papa na ngai ngai makambo wana J'espère que oyoki. Bongama. Bongama, tozokende kosalisa test ya ADN. Nzambe nani aluki nga baproblème oyo papa Belinda. nayebi biso makambo papa na ngai Belinda, nabi yebisa nga vérité. Pardon, nayebi yango Yebisa nga te, vérité. nayebi yango te. Belinda, naboma yo, Belinda. Pardon, Rossi aza mwana yo, nani asali bo, nani alobi Belinda makambo oyo Rossi mokili ya aza mwana mabe, ngai te. nani alobi. Kotala Rossi boye. Papa. Rossi azwa papa na dibali. Kaka ndeko Rossi azwa nga ya te. makolo wana eza ya tata mwasi na bino. Belinda, nayoki masolo mingi. Eh, Nzambe na ngai. Pati Kole abeteli nga masolo be na betango bakara Belinda nga molelo namoni Bapasi oyo. Pasi oyo. aza mwana ngai te. Ba Belinda, Belinda. Pardon papa zela, Bon, zela, te- zela. kota na ndako misa biloko na okende. Kota na ndako misa biloko na okende. Zela, pardon papa. Dis-moi la vérité. Zela kasi zela. Zela na zela. Belinda. Zela na pardon. Pardon zela na biso. Na biso ka vérité. Zela yebisa yo pardon. Zela na biso vérité penza. Vérité ni oloba na ngai. Oyebisa nga vérité. Zela na biso vérité papa, zela na biso vérité. Oyebisa nga vérité. Belinda. Belinda, dis-moi la vérité. Mwana wana aza mwana ngai te. Azwa ngai te. Papa, soki nayebi biso vérité. Chérie, olimbisa ngai. Belinda, naza wana mpona yoka makambo kolobela ngai na matoi. Nayoka makambo na yo oyo okobimisa monoko na yo, nayoka ngo. Chérie, Belinda, soki nayebisi yo okoboya nga. nayoka Belinda. Omoni Rossi, omoni Rossi aza mwana ya ya problème nini yango makopi na nga oyo eza oyo elekeli yo oyebisi nga te problème nini yango ya grave mpona ozela camarade na ngai kolanda bashosho te nazala nango so problème eza obenga bili inyesa ata na facebook ata na whatsapp ya na oya na oya na baproblème no nyonso ezalaka nini Ah, Yo kasi nabwaka bino, nabwaka bino te, ya libala eza pasi mama. Olingo bima boye, mwa contrôle. Ozo comprendre, mwa téléphone no boye, ata alisu, nga kobwako vraiment yaya. Nayebi, nayebi nyonso wana, nayebi nyonso. Bonjour. Bonjour. Kaka boye okomprendre te nazolanda ye te ndenge aza boye banda azomwa mosala moko boye azwa wana azali kosunga ngai alingaka nete ye mosusu amona moto ye nalali nzela to nini azokabela ngai nazo comprendre ye te ngai aza mobali na ngai na na geti na ngai na otya ye wapi e na otya ye wapi taka bapapa ota bagenre na bapantalon bapapa oyo ngai nalukaka mpenza bapapa loka bamaka na papa na omutu ndenge aleki babenge twin bapapa mo bayaka timide me ayebi makambo bapapa wana bapapa mo faut profiter ma copine e bapapa mo oyo otikele temps te nakoka te Iniesta pardon obi yo nakomona obi yo ozalaka faible ti okota na libala oyaka oyo malgré tout babala yo mais selongo namona yaka tovanda bakamwa nanga ebele neti kamwa nanga florence florence kamwa nanga florence na brazzaville aprofite na bapapa boye neti bapapa bapapa onéglige te ser nango nayebi mpena angele akota 7e forme ya bapapa oyo papa na na 6e forme ya makopi ya kota 7e na ye biso camarade na nga yo ozalaka lembo leboye bana totanga ka boye bana na ekoli ka boye so mesa otuna nini yango otumbola liboko to liboko kaka na se mwa mayele oyo lelo naboya ko oyo omona alinga otala bino te po oyo naya botunaki otala bozalaka namonaka mosika te nga namona mosika chéri na ngai camarade na nga fikare maman angele kutu a 7e 7e femme mais na mingi avanda bapapa bapapa banegligea bango te macopine yo basilence no eleki. Nga na obanga na ngai, nga si na bali na ngai, na obanga na ngai Geti. Geti wapi? Nga mona ebenge na okotie yo. Telema kende landa papa wana. Nga mona te biso nde. Ya telema na Geti. Ya fo telema. Fo zaka souple. Otala. Geti alali, so alamuki awa. Bapapa baopesa makambo lelo bango wana papa onene bango kamara na ngai ndoki obeni oza na freinage famille otela ngai elandi malembe tele nafukami te malembe yaya nazotala nga mo ebenge na okotie yo omikamwa okamwe nga te okamwa na ndeni na obranche ma ocomprendre makambo nini. Ndeka nalobi. Quoi? Belinda! Belinda ofuti ngai yango oyo. Belinda mwana oyo ngambo lipasi. Tongo midi pokwa. Kodefa bambongo. Belinda kuti ba kuti ba nyongo. Par-ci par-là mpona mwana wana. Belinda ofuti ngai lelo yango oyo. Avant na boma yo. Naki boma na dibali. Belinda ndoka mwasi Belinda. Ofuti ngai lelo yango oyo. Belinda. Oyo motema mabe Belinda. Mwana oyo ngambo lipasi. Oyo ofuti ngai oyo. Ofuti ngai lelo Belinda. Avant na boma yo. Naki boma na dibali. Bino motema mabe Belinda. Bino ofuti ngai yango oyo. Bino motema mabe Belinda. Oyo motema mabe Belinda. Limbisa ngai bebe. Diba telema diba telema diba telema. Wana nini eza makutu, wana nini eza munoko. Tala makutu, tala munoko, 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 tala makutu. C'est moi qui parle, prince qui rit, fils au roi du riz, idole fiston sai sai, navegaou. Yoka, ay, yeah, yeah, nayoka bino bofinga mpe mingi o makutu ta monoko me boyeba ngo naza pibie na bareseau sociaux lokola bafacebook, WhatsApp, Viber, imu, Twitter, Messenger, njenje. Ay, esika bongo te elongi na ngai chaque samedi nakenda mwa salon de beauté mpo basalanga mwa soin de visage, pédicure, manicure mpo nabimisa beauté. Berkuso boyebaka te bawutalanga lufu te, bawuta Angola, Angola. So bofinga suno lela makoka te. Wana nini eza makutu, wana nini eza munoko. Tala makutu, tala munoko, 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 tala makutu, tala munoko. Ah mama, ah mama, c'est moi Fabrice Mokonzi MP4, président GG Bosemi na bandal loboko ya Nzambe. Libala Angola bakoma kobanga banga na yo, Angola bakoma kobanga makutu na yo, e bapeka na yo yango ezali lokola sempre, loketo na yo yango lokola balance, babolongo lokola nde ebongo. Tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko. Wana nini eza makutu, wana nini eza munoko. Tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko. Balijibo wana kamwaka ye elongi nebangisaka. soki azoseka, bana bazolela, soki azolela, bana bazoseka. Eh, makutu. Bina file kuta yemba, ata mwana baba aza kaka mwana.